Matondomingi, ba mama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Tala biso wana to yeli susu. En tout cas, na poko wana lelo. Pambate, lelo ezali ya solo pena en tout cas, mokolo mwami bale ya mposo. Mokolo mwa zomi na sambo ya sanza zomi na mibale. Mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Toko mibongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti zomi na libwa. Eliki koloba ete ngonga ya mitano na miniti zomi na libwa ya sima ya zanga. Topesi bino banso ba yenge pe ba mbote ba losako na bino banso. Balandi ya Kongo bololo. Ezali wa bino mbuta bopele bobala eliki koloba malamu koloba. Toye pwene ete toko kako solola. Topesa bino ba informasyon ba maaba tata bandeko. Je suis pour vous. Pendant 30 minutes, tu seras ma maman, tata bandeko. Bon, Mikolo yoto l'équité, boyebi quand même binomoko, kamisala, yango wana en tout cas, moyen to likaka na Kongo bolo, tango yiso, ezalite, ba maman, tata bandeko. Tozweki, information, boyebi yango très bien, information na mboka mokonzi Kinshasa, epai wapi, avion militaire ya américain, et y'a qui n'a qu'à te n'amboka y'a Congo. Pe kita ki solo pena tuka n'amboka y'a na ville y'a Kinshasa, na aéroport y'a Njili. Bisonyo soto yo kaki yango. Ba moussousou balobi yono, ezali nango intox. Ba moussousou balobi yono, yimaj wana bozo koumona li, ezali maj ya kala. Bilir wana ezali ya kala, bongo na bongo, tozala ki mpe na mwa ba doute la tsu. Kasi ezali ki ya solo pena ba maba tata bandeko, ezali ya solo ba
avion militaire ya américain ya solo pendant tout cas et kitaki solo pendant na mboka ya Congo na ville ya capitale ya Congo na Kinshasa na kati na bango ba mbololo ba militaire bazalaki bongo na kati ba mama batata bana e ba imboka bango bakanisaki ete en tout cas ba militaire oyo ya ba américain en tout cas esengo ba ye awa pona ete bakoka kobikola biso solo pena mwana tout Rwanda na komba ipolitik kanambe mwana tout o bango batiaki na kati na bokonzi na mboka. Oh, ezali makanisi ba mama ba tata bandeko ya ba imboka o bazali solo pena de bandade oyo bazako luka lolenge kane bako donc démolir donc balongola i politika na mbe na kati ya mboka ba mama ba tata bandeko pona ete humiliation oyo ekoka kosisa or que mission ya ba américain eza bongo te. Monsieur ya américain na mboka ya Congo ezali nde pona ete bakoka na bango ko longola bomoi ya mfumu mwanda nsemi tala mission na bango baye na kati na mboka yango wana ba mama batata bandeko le grand maître mfumu mwanda nsemi abimisi yango na mpwasa tokotange na bino awa na Congo dieto oyo yemei tu mwana nzambe akomi ba mama batata bandeko toyebisaka bino tango iso awa ke Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwanda batondi nano yete na ba bapaya oyo batiaki na mutu na mboka na biso batondi nano yete bango baza komona epai na yende moto oyo aye kosunga bango po ete akoka kotia solo penda bana somi ya mboka Congo na prison a ciel ouvert po ete bango bayiba nkita bazwa kita ya mboka yango wana ba mama batata bandeko donc mwana mopaya oyo ya tuti Rwanda aza ko ringi na en maître e pa na mboka na biso ndeko na biso yo chilombo azali na pouvoir moko te na yebi te ba imboka bino bozo benga ye président parce que na surconscience na bino bozali na bongo ezo fonctionner te e sengeli bongo e fonctionner po boko akoyeba ete moto yo babengi chilombo aza na pouvoir te moto azali kotambusa mboka na kilelo ezali obeli politique kanambe mwana atuti Rwanda. Alors ba mama batata bandeko ezali kiadi kiadi pamba te baimboka na circonstance na bango batondi solo pena na ignorance baza koyeba kososolo te ete biso moko kaka nde tokokangola mboka bapaya te ba mama batata bandeko balandi ya Congo bolo me po tokangola mboka biso moko tozali na bosenga ya kozala na ye leader charismatique na ye leader visionnaire na ye leader oyo azali donc na esprit patriotique et nationaliste pire dit et un leader oyo azali tenté na spiritualité un leader oyo baza kosunga kosimba Yesu lopena na bakulu na bino na biso na bakoko na biso oyo baza na mokila mulimu ba mama batata bandeko. Alors moto wana oyo aza na kati na mboka na biso oyo azali tenté de la spiritualité oyo bakulu na biso baza kosimba pona ete azala guide éclairé ya race bantu po ete tokangolama ezali fumu mwanda nsimbi. Alors baimboka na circonscience na bango bazolala pongi ba mama batata balingi kolala pongi ya babebe balanda nde bafayi balanda nde babemba bazala nde bamozito e bango nyonso wana en tout cas ba mama batata bandeko baza obeya kodesevoir bango ba mama batata bandeko. Me bo fungola nano miso tozo loba lokola tozo koloba te tozo ganga lokola tozo ganga te ba mama batata bandeko balandi ya Congo bolo awa ba mama batata bandeko na kati na mboka wana ya Congo bazalo bele na moto moko oyo bango bazali kobanga
na kati ya mboka ya Kongo ba tutu oyo ba bana bitinda ya bapaya oyo ba ye na bibundeli pona ete basili sa race bantu bango bazo bango obere mutu moko mutu yango kombo na ifumu mwanda nsemi ba mama tata bandeko bufumu la bongoko lelo yo ba moni ete bana bitinda na bango bazo koka makambo te alors bango moko balobi bazo ale devant pour basala musala wana basala sale sale besoin wana ya ko eliminer fumo mwandanse tolanda wa na kati na Kongo dieto ba mama batata bande ko landi ya Kongo bololo et sika oyo le grand maître fumo mwandanse mi akomie moko alobi bo alobi 10 blancs sont venus avec des armes à lunettes à côté de la maison de Némandansemi à ma campagne. Mindele zomi, baye na mindoki ya lunettes, pona ete, bako kakobuma fumo mandansemi. Bazali wapi, bazali baye pembeni, yandako na yewana ba mawa tatabande. La maison de Némandansemi est encerclée par 3 maisons habitées seulement maintenant par 3 Américains. Le samedi soir, vers 20h, le service de sécurité de Bundoya Congo a vu 10 blancs qui sont arrivés dans une parcelle située à côté du palais royal avec 2 armes à lunettes. Nandako, il y a le grand maître Fumanda Semitou Mananzambe, et Zali Solo pendant en secret, Nabanda Komisa de Pawapi, ba Toyo, ba payoyo ba pingi bango ba américain bazali ko vanda na sika wana mokolo mposo oyo utaki koleka ba mama tata bande ko balandi ya Kongo bololo na ngonga ya tukumi bale service ya sécurité ya bondo ya Kongo ba monaki solo pena tuka mindele zomi oyo ba yaki wana na kati na bandako oyo ezali pembeni ya ndako ya le grand maître Fumanda Nsemi na mindoki ya linette ba mama batata bande ba yeko sala pembeni ya le grand maître boye ba kitango le grand maître asaki tournena na kati na lugozi tango aligi kozonga donc bolimbisi ba mama batata bande ko ba kanela ki esoro penda tuka na banani na bapaya oyo ba ye na kati na mboka na biso ba russe pona ete bakoka ko eliminer le grand maître Fumanda Nsemi ba empêcher yazonga na mboka mokonzi e Kinshasa boyoka kiam me awalelo ba ye ko fanda pembeni ya le grand maître Fumanda Nsemi aussitôt à 20h que les sangs de Congo nous a informé. Nous avons demandé au Saint-Esprit ce que viennent faire les armes à l'inette. Alors, Nangonga ya Tukumi Bale, service de sécurité à Bundoya Congo, donc, Sanda Congo, yeko informé biso ete. En tout cas, tout ni soro pena moli monsantu, et loko nini, soda oyo, baye na bamindo ki alinete awa pembeni na biso. Et le Saint-Esprit a précisément dit que ces blancs sont les occidentaux. Ils sont venus pour tenter de vous tuer. Puis, le Saint-Esprit nous a indiqué les noms de chaque blanc et son pays d'origine. Donc, Moli Momosanto, précisément, il obiété. Mindele wana bo moni wana ba ye pembe na bino, pembe ni yanda kona yo, ezali donke ba occidento. Ba ye solo pena tuka, ko tante ndenge nini, ba koki solo pena ko boma yo. Alors, moli mou monsantu, e lobiete, e lakisi biso solo pena tuka, kombo ya mondele moko, na mboka na ye, na mboka origine na ye. Donc, Moli Monsanto, et yebisi solo pendant tout cas, le grand maître Fumanda Nsemi, kombo ya chaque mondele na
kombo na mboka mboka na ye oyo ayuti ba ma batata bande. Puis le Saint-Esprit a continué à dire que c'est toujours l'Occident qui a tué Lumumba, Thomas Sankara et Laurent Kabila. L'Occident veut faire la même chose avec toi. Alors, moi, je me sens que c'est l'objeté. En tout cas, Ezalika Kabamindele, Oyo Baboma Lumumba, Oyo Baboma Thomas Sankara, Oyo Baboma Soropena Laurent Désiré Kabila, Ezalika Kabamindele wana balingi sukoyo baluka, kosala nini, okobomayo, basala la même chose, ndenge basala soropena na bato touti kotanga. À minuit, le maître Jésus-Christ est venu et il a dit, c'est l'Empire romain qui devait venir à l'Occident qui m'a tué au début de l'ère des poissons. Ce peuple occidental a toujours été criminel depuis le début. Alors, à minuit, maître Jésus a dit, et a dit toujours, Lingomba ya ba Romain, oye koma lelo solo pena ba Occidento, oye ba bomanga y solo pena na ekeke ya mbisi. Alors, peuple wana, aza toujours criminel, longwa na ebandeliti kino lelo. Dans la maison de Mboutansanda, il y a un Américain. Derrière votre palais royal, à côté de la parcelle de Maman Mapasa, il y a un Américain. Nous voyons tout. En tout cas, tous les grands ancêtres comptent sur toi pour éliminer l'ère du Verseau. Une élimination sur le plan mondial, car l'Occident a prostitué le monde entier. Il parle du terrorisme islamique, alors que l'Occident et les terroristes de grande puissance, je te bénis, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Alors, Yesu Masia, Alobi na Yalobi, na kati yanda ko yambuta sanda, Amerikaya moko avandi wana. Na sima, yanda ko na yo, na pimbeni, yanda ko ya mama mapasa, Amerikaya moko azawana. Tozali ko mona nyoso, en tout cas, et sengeli woko wakoye baete, nyonso oyo, ba grande, ba koko na biso, oyo balonga, bazali toujours na yo. Pona ete, oko kako pelisa mwinda, ya ekeke oya kinatimasa. Et en tout cas, mwinda oyo ekopela pona mokili mobimba. Pamba te ba mindele, ba bebisi mokili. Ba bébé si mokili. Ba zalo kolo ba likambo etali terrorisme. Ya ba musulman. Alors que bango. Ba zali ba terroriste ya minene. Alors na pamboli yo. Ingeta. Ibobo. E ibobo. Voilà. Ba ma ba tata bandeko ba lande ya Congo bololo. Ou wane zali solo pena tuka Congo dietu. Le grand maître fondateur a commis. A lakisi. Ndengeni ba mission ya mindele ba keikuna pona koluka ndengeni ni ya koboma le grand maître Fumomanda Nsemi. Ezali kiadi mingi ba maba tatabandeko. Alors le grand maître Fumomanda Nsemi, ayeko tana na pembeni wana ba maba tatabandeko, General Mokope afandaka wana. Siko le grand maître Fumomanda Nsemi akomina Kongo de 38-88, alobi. Que dit le général congolais qui habite en face de la maison qu'habitent les assassins blancs dotés d'armes à lunettes? Ce que le général wana oya vandi wana. Oya vandi pemeni ya bamindele oyo baye na bamindo ki na bango pona koluka ko éliminer le grand maître Fumomanda Nsemi. Général wana bolimbisi azali koloba nini? Notre service de sécurité Sanda Congo a envoyé ses agents pour aller passer devant la maison qui loge les 10 criminels blancs et ils ont trouvé que face à face à cette maison habite un général congolais qui est gardé par des militaires congolais.
tango ba service sécurité ya Sanda Congo ba ke solo pena en tout cas kotala ba ma tata bandeko ndako oyo ba criminel ba mindere wana ba zako vanda ba yeko mona ete face à face na ndako wana donc général moko avanda ka wana général congolais avanda ka wana na isika wana ba ma tata bandeko et puis général congolais wana azali gamne na ba militaire congolais. Notre question est de savoir si ce général était congolais ou un rwandais. Mais comment un général congolais peut avoir 10 blancs qui ont des armes à l'inette et poussent ses terres? Comment ce général n'a pas donc tiqué en voyant ces 10 blancs avec des armes à l'inette? Alors donc, question Nabiso Tozali Komituna Awa. Et Zali était. Soki général wana, concernant général oui, soki général wana, azali vraiment un Congolais ou bien un Rwandais. Car si ndengenini un général congolais, a koki koti kamindele zomi mobimba, bazana mindo ki alinette, et bongo, a kokakovanda kimia sans ko réagir. Comment ndengenini général wana, en tout cas alerte te, na tango ya moni solo pena tuka ba soda zomi ya mindele mobimba bazali na mindoki mibale ya lineti na kati ya bisika wana ya perimetre wana ndenge nini general mobimba ko ikotika bango ndenge wana. Alors ce général est au courant du complot ou pas? Est-ce que général wana azali au courant na complot oyo mindele wana balingi ko sala et par les grands maîtres Fumadasemi ou bien Ndengeni? Comment ça s'appelle ce général? Général wana komo na enane. Ou général congolais wana, ou ya vandi wana aza komo na eti, di basoda mindele, baza wana na ba mindo ki alinete. De toute façon, aujourd'hui samedi à minuit, je soumettrai le problème de ce général congolais au Saint-Esprit pour savoir plutôt qu'il est, s'il est au courant du complot ou pas. Car on ne peut pas punir par la mystique Nzika un général qui est innocent. Alors bien, en tout cas, samedi, nako soumettre problème wana, il y a général wana, et pas ya Molimo Monsanto, vraiment pour nako yeba, azali nani? Est-ce qu'il est azali au courant na complot ou ezali koluka ko salema ou pas? Pambate, au koki jamais kopinir, en tout cas, par la mystique indika, un général ou ezali innocent. Car la loi de la justice divine dit que chacun doit récolter ce qu'il a semé, œil pour œil, dent pour dent, wonso wuna dianfilu, yandi wuna lomba meno, Tula kweno mukinzu kufwene moko ngewuna muvingana ingeta ibubo e ibubo. Alors donc le grand maître fondant Malubi et sengeli ko soumettre donc likamwa général oyo et pa ya Molimo Monsanto pona koyeba soki réellement azali au courant ya complot wana ezali ko sale mabata tabandeko. Pambate na mobeko ya tata Nzambe ya pungu tulende lobiete okobuka kako yoloni. Alors na yango, dino na dino, liso na liso, bama wa tata bandeko. Yango na antuka bama wa tata bandeko bala, diya Kongo bololo, e senge li solo penda kwa aplike mobe kwa tata Nzambe. Tezali teke, ba beti yombata na litama ya gauche, yo pesi ya droite, pona ete, soki ba buka ki ya gauche ite, alors donc, bako kako, buka, ya droit ba maba tata bandeko bala ya Kongo bololo. Voilà, donc voilà ba maba tata bandeko. Message ya le grand maître pour mandaser ma pesi, alerte bino mission ya mindele zomi oyo ba kena Kongo ba kei pona ete koluka ko éliminer ba maba tata bandeko et qui vivra verra ba maba tata bandeko. Omoni. Ya motoza ko yebisa bino tango iso. Peuple tango azali ya kokonzama azana besoin na un leader ou azali makasi ou azana nguya pona ete ya kwa kokangola ye. Mais soki bozo landaka ba leader ou bazaka kobanga
Bolanda ki Fayulu azongi na Congo, azongi na Kinshasa. Mais bon yo ka message oyo Fayulu a ke ko pesa na foule immense oyo bandai ko zelai. Message oyo ya moto alemba, message ya moto ya tondi na kobanga. Alors donc na ita otoza na ngole lo, bozana un leader oza kobanga, au boko ki ko kangola mate. Donc leader oyo ba bengi solo pendant en tout cas Fayulu azali leader ya circonstance. Donc il peut pas amener bato na soulèvement populaire na révolution ba mama batata bandeko parce que c'est un perruque vrai leader oyo akomema biso na libération soki toza pendant na envie ya kokangola ma c'est fou mandat semi parce que lui n'a pas peur, il a le soutien de nos ancêtres ba mama batata bandeko balandi ya Congo bololo tozali koloba na Congo bololo on dirait toza koloba te bozo ko préférer na bino bolandaka. Ba media oyo eza ko diaboliser leader na bino oyo azali na nguya oyo azako bundala pona bino oyo azali solo pena kotuka koluka ko kango na biso ba mama batata ba ndako landa ko ngobulu bino bozo landaka ba leader bazanga nguya c'est-à-dire bozo landaka donc ba nyamo bazanga mino ba mama batata ba ndako landa ko ngobulu. Alors réveillez-vous le peuple bantou, réveillez-vous la race bantou, il est l'heure ya ko kango. Parce que tozali devant un danger. Tozali devant un danger, mon nene. Ou ezo ko gete biso. Notre race est menacée. Y a disparition. Mais ceux qui toujours continuent, toujours qu'on a la pongi, toko disparaître, ba mama batata bandeko. Bolanda la voix ya Congo bololo, ba mama batata bandeko, eza ko alerte bino. Et que pour que to si la te, nous avons besoin d'un leader fort. Et que nous avons des leaders forts na kati ya mboka sur le terrain. Tala le seul fou moment d'assemi, o ya benga ka Hippolyte Kanambe na kombo ya tata na mama ya pesaye. Hippolyte Kanambe. Est-ce que yo komona Fayulu ako benga Hippolyte Kanambe na kombo na Hippolyte Kanambe? Ako benga ka na fono ya Joseph Kabila. O que c'est un fono o yo mindela ba pesa ki ye po ba impose le biso ye na kati ya mutu ya mboka. Est-ce que bozana besoin d'un leader peureux? Ou bien vous en avez besoin d'un leader fort. Alors, ce qui est bon cannabis, c'est qu'on traîne. Pour n'a qu'on kangolama. Et ça faut qu'il n'a pas de moko. Tout ça l'effort. Pour n'a été. Tous à l'ensemble. N'a pas de moment d'assemi. Pour tout kangolam bon cannabis. Voilà. Oyo, n'a même la kibino soro pendant comme information. Oyo, le grand maître fouman d'assemi. Ma pesi pour n'abiso. Yangwana ba maba tatabandeko. Alors donc, lobby tokoya ko memela bino soro penda, le message, ya le grand maître Fumandasemi, et pas ya bamindele, bama batata bandeko alandia Congo bololo. Voilà, bama batata bandeko, botikala, soro penda en tout cas, na kimia bakulu, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumandasemi, et bénisse la République fédérale du Congo, ingeta, ibobo, et ibobo. Matona. Oh, Tata Nzambe Mungu Tulelo, Tala Mbetuma na Afrika, Asi Jidu ye Malema, Nyambu Nyangi Tata, Na Tuvo Nyambu Tafila Kana, Vyo Tafumite Kani Mata, Visa Watululoka, Visa Watulila Nefi, Visa Watulisa, The Bluetooth device is ready to pair. Tata Nzambe Mungu, Tusi la lembo, Mkimbawu, Yerika Kimba. Quand
tata bandi la pasi za kumwa wenda mose baza kama geti ila wenda muma baka geti ila wenda kini kono geti ila wenda zambia kumwa ima kileto maso muma kama lepu kila tata kana kumbi na mabaki kutube kana kumbi na mandombe bonso kala leti kuna batu wale kukila mbono Uwa menga weti kumanga kukongo Uwa mantana mbukumba wena pe Uwa mbio neti dila kama kongo Taka bana kongo Suyarunga Wenda mose baza kongo geti ila Wenda muma bata geti ila Wenda kuka kumi kongo geti ila Wenda zambia kumi kumba kilu keto Maso muma kongo lefu kila kata Kana kumi na mabaki kutupe Kana kumi na mandombe kosu kala